Makasi ya mama kadu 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 oyo eza na mai tititititi moshine ezoka nga eh? Oyo zwa zwa eh, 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 eh. Aza na ngai nawutaki na banda obina kifi d'honneur na baeglise na mpena mwana branamiste kolanda te. Namoni kilote mokuse boye, omoni nga na contact. Kelo matoi mpe ye batobola te. Batobolanga matoi te, natiaka bote te, danseuse mo simple. Nabongami mpe nakei répétition. Boulot na ngai nde nayeki na boulot na ngai, naye mpe na danse na ngai ya yeyo, mpo eza danse na ngai. Question moko: osuka na classe nini? Nasuka na cinquième. Cinquième zimani. Naninga nazwa boye esprit da nakoli da namoi da mwasi te, musique. Te nde eza na riti tika mpenaki danseuse. Ngai na bala yo, est-ce na miniti ndenge ozokumisa ketch, ndenge ozokumisaka yo ya cheftaine, okende? Oui, naza mwasi. Mwasi esengeli abala, akota na libala, abota bana, asala foyer na ye na bana na ye. Oui, na obala. Mbote, mbote balandi émission Mal à l'aise. Balobi na masolo ya net, botikela Congo Millennium. Soki bino boza makambo, biso na Congo Millennium toza solution. Kaka ndenge ezalaka na émission ya lelo, naza nga moko te, naza na Rit. Balobi Rit mpenza danseuse ya Robino Mondibu. Ben fongola mpenza na pusana pembeni na ye. Bonjour Rit. Oui, bonjour. Boni basanté? Santé bien. Tomoni yo awa na studio, yo mpe kotia voix. Te, naye kotia voix te. Akor président na nga aza na studio, abi Rit, yo mpe foya na bato na, mpo président na biso apesaka biso bato na biso, toya mpo babwaka bango dédicace. Nde na ye na bato na motu na ngai, nkombo na ye yango nayebisa prese abwakelanga motu na ngai, asoutenir nga quoi. Yo te no chante? Na chant na nga mpe na album na chant na namoni bafanatike bayebi déjà nga na chant na nga déjà. Rit Mujinga aza wana, chant na nga eza ya kitoko makasi. Bozala boyoka yango ntango disque ebima, boyoka mpe chanson ya Rit Mujinga eza wana na shomi bapesa biso banzela. Voilà, bino boyoki Rit Mujinga alobi déjà ye aza na chant na ye. Rit Mujinga, abetela biso na parcours na yo mpo koma pa Robino Mondibo, outa wapi? Ouais, en fait nakoloba nauta nanga pale. Ngai naza na ngai nautaki na banda obina kifi d'honneur na baeglise na mpena mwana branamiste. Kolanda te, namoni kilote mokuse boye, omoni nga na contact. Kelo matoi mpe ye batobola te. Batobolanga matoi te, natiaka bote te, danseuse mo simple. Mpe naa na contact na ngai, eza ke boulot na ngai, don na ngai. Nalanda lokolo ya koko na nga. Koko na ngai nando obina, ngai mona azalaki kiki d'honneur na baeglise, bando alouer nga majorette, nando obina ntina ofongolisa mpe orchestre na ngai. Nakomi mpe kogarder bana, nakomi obisa bango na bafille d'honneur, bafeti, bakomi olouer nga, bakomi mopiaka bambongo. Ntina yo komona président na Robino Mondibu na télé, aoluka badanseuse, aoluka baanimateur, aoluka bachanteur. Nazwa numéro ya Robino, nabenga président na ngai, abengi ngai, ayebisi nga place barepetaka na aire boye. Nabongami mpe nakei répétition. Boulot na ngai nde nayeki na boulot na ngai, naye mpe na danse na ngai ya yeyo, mpo eza danse na ngai. Kobebisa elongi eza ya ngai na banda yango, banda na baclip wana naye na danse na ngai, nabimisi yango, président sepela nango. Banda wana tianga da cheftaine déjà wana. Yo koyaka na koyambala moko cheftaine? Oui, koyaka na koyamba moko. Danse na ngai na bina bayeyo, napesa badanse na ngai, nde omoni batianga cheftaine. Riti, kotala oyo bozalaki daye mwana ndako, babranamiste daye baza bato oyo bazalaka mpena na makambo moko neti biso bata katolike te. Koya na yo mbala moko mpa Robino, ezalaki bapusaki yo bien, yo moko kaka te? Nalali kaka te nde nabinisaka bafille d'honneur, nde nabinaka majorette, nakenda nga kaki danseuse, to eza na moto apusaki yo, to obandaki na orchestre moko ya balabala nde ememaki yo pa Robino? Te, na bandaki na orchestre ya balabala te. Na bandaki mpe koformer bana na nga, naza mpe na bana na nga. Nde omoni nga moko, volonté na nga moko, namoni na nga na mosala na nga na nzoto, namoni Robino na TV, nazwi numéro ya président na nga, nabengi ye, nde nakendaki. Bamenacer nga mpe na ndako, mpo naza mwana nabotami pa baparent. Mama biso amenacer nga mpena trop. Nakenda ovanda pa bandeko ti naye kobose, naye kobose. Première voyage, mama moi na voyage, naye ozonga. Deuxième voyage, na voyage, naye ozonga mpe kanga mo nakendanga mo danseuse. Après wana vana tozwa na camarade nanga Filo Mbuyi, na voyage mpe nga moko na. Mais komona yo comme si kotala yo cheftaine, Robino mpe azobimisa yo mingi par rapport ya bafilo Mbuyi bawi baye na bango koya, baoyo mosusu boza na bango. Par rapport na yo, yo ozobima trop ndeti kaka yo kolobor. Te, ndeti kolobor te, ezaki ya travail. Nabosaka soki balobi. Rit sala boye na osala boye, Rit tia lokolo boye na otia boye. Eza ke mpe na créer babilo na mpo eza kopesa nga boye, mais nga na ocréer mwa eloko moko boye na bakisi mwa goût moko boye wana epesi makambo yango na bima wana na baprise na nga moko. Mais oza nokoloba te neti ka yo mama mokonzi te? Non, mama mokonzi nde naza nde chef te na badanseuse, mpo chef te badanseuse na créaka babiloko na nga, nabimisa baleader bakoma bina yango, badanseuse mpe presque ebele, nafongolisi bana école. Yo mpe oza lokola Merveille ya Mado, ye mpe aza na école na ye le 16 azosala nini, yo mpe oza na école no? Ngani na forme bana mpo kobebisa elongi eza ya ngai. Rit Mujinga, meilleure danseuse boyokaka, eza ya ngai mpe nayebi bien badanseuse babina na bango, nayebi mpe bakombo, nayebi badanseuse babina, mais Rit Mujinga abimisi eloko na ye ndeti identité. Namoni nani, Merveille ya Mado alobi ye mpe meilleure danseuse, yo mpe olobi meilleure danseuse, sikoyo tokondimela nani? Nga na meilleure danseuse mpo ebima déjà, nga batianga na Merveille eza meilleure danseuse, toboyi te na part na ye ndenge alobi. Nga mpe na meilleure danseuse, Rit Mujinga meilleure danseuse, nga batianga na bafiche, batianga, oyebi mbisi moko boye atya monoko boye ya makayabu, so omoni bo batya mbisi wana bongo, nga mpe bazwanga partie ya sokola mata coin, batianga bongo da na bima da meilleure danseuse, basali nga na bafoto. Wana eza moto na bino te, moto président abi tosalaka système ya mbisi, eza moto te ekoma okomemela yango na ndenge yo meilleure danseuse. Biso toza na moto te, biso kaka mosala na yo ozobose bien nde omoni esala obia. Biso eza nango te bakisi to so oyei na kisi na chiffre 9, yebaka obeta no libanda, mpo président na nga nayebi te kua danseuse kaka loba wuta libanda wana bakisi. Mais yo moke miniti ya natuni yo Riti na te obimaka no nde mosusu, sikoyo namoni mpe nde mosusu obinanga te, oza na morgue. Wana eza na morgue, nalobi eza terme na ngai, nalobaka mpo toa na studio, place toza, omoni toa na studio na ye na car na ngai na yo visite président nde aza studio na ye mpe na moto ya libanga na nga. Nga so naa na studio naloba bongo mpo no nabimi te, mpo so nabimi. Donc so oza na studio olobaka oza na morgue? Oui, Riti Mujinga, wana eza terme na ngai, naza na morgue nani to na obima, bato bamoni, babeti maboko mpe basi. Mujinga, il faut loba bien bien, Mujinga, faut loba bien, eza na morgue, eza terme na yo. Mujinga, lelo tomoni bino oyambi Filo, biso bi Filo toyebaki azalaki danseuse ya Fabrigas. En tout cas balanda émission malaise na kozwa mpena Filo ye moko na tuna eloko nini oyo alongwe pa Fabrigas, relation nini, ntango ayaki oyambaki ye kaka mbala moko to oyebi ka biloko wana eza mpo bable? Te, biso able eza te. Filo, biso asolola tanke nanga chef te na birit nga biso camarade na mpona elongo kuna mpo toyebaki mpe kuna abi te risi place ndako etangaka, oyebi place ovandaka, oyebi place ndako etangaka te, ayebisinga bongo. Nga apo ani abi te Riti, yo nde oyambeli nga na papa place nazalaki bien, mais nakoma mal à l'aise, nakoma mal à l'aise, mais yo nde oyambeli nga Riti, mais oza bien, tala ndenge oyambi ngai, mpo nga atikela Filo contact na nga, kumba mutuka na nga, aza camarade na nga, mais natikela ye clé na nga. Badanseuse boma biso mpe bord na yo lesbienne. Te, non, nga naza lesbienne te, tiaka nde naza na lesbienne te, naza danseuse. So mpe libala ye na obala mpo nabota te, nabala te, naza mosala na nga nde eza libala na nga, mosala na nga mpe eza mpe bana na ngai. Mobali nde oya so asengeli abota, abala nga mpe kobota na lelo te, na mvi ya kobota te nga mosala. Kobota te ndeni ntango mama aboti yo mpo olobi obota yo onvie obota te? Ouais, faut nasepelisa mama na nga na ndako na nga moko mpa na biso batuti pondu, nalati alliance mpona osepela nabota, naza na mpa na biso, jamais nakobota bana bongo na mosala na osala esala mabe. Toyamba Filo, Filo ayebi na travail na ye, aza mwa moko mpe bien, akutana na nga mpe fille moko ya bien, topesani bacontact, tosololi, prise mpe alinga ye bien mpo amoni aza mwa mwa respect, azobose na ye mpe bien, nde tovandi na ye, toza na ye mpe pembeni moko. Pourquoi kaka ye? Badanseuse baza ebele, bookangama kaka na Filo mpo wani? Ouais, mpo makila ma ezalaka popo mpe ya makila, ezake mwana mpe danseuse aye, me aye na bakisi na ye moko boyo na ye esimba te. Filo de yanga makila ne de tutaki mpo ntango akoti bonga, nazalaki na ndako na ye te, Filo akoti na chiffre 9, président abenga, président mpo ayebisi ye: "Ah, danseuse, oyebi Rit Mujinga azalaka ni bien, luka ye bosola." Tozwa na banumero, Filo akomelanga na WhatsApp, toyende osolola na Filo, aza déjà bien, makila kaka nde moto otutananga na Filo, yoka mpe bakombo ekokana nga Rit Mujinga moluba, ye mpe Filo Mbui moluba. Omoni ke bino na bino babi balobi président kuta alingi makambo wana te ya baluba, mais bino bozomemaki tribalisme na badanseuse. Te, wana aza camarade na nga, fait acollègue na nga mosala, nalela ye fort, ye mpo nalelanga fort, ataka Filo Mbui. Natuna yo, ozalaka mwana commune? Ngai naza mwana, nga nabotami mwana commune ya Ngaba. Ngaba kotoni? Ngaba. Commune ya Ngaba, nga mosiko nini nafutelaka na Lemba, naza pa na nga na car na nga. Na mpe na chauffeur na nakolemba bafatigue na nalembi na. Olobela trop car. Oui, na car na mwa ya mokie taka niveau na nango mingi bana ebele na bacheche baoluka babiloko wana. Me nga azwa mosala nanga oyo na boulot, nazwa car nanga mwa kete na nazwa na boulot, echange mpe ekomi jeep mpo nga rite natiaka nde espoir na bilo na ngai. Yo moyebi nafutela papa na nga mo nalemba, naza nakenda mpo otala mama biso, nakenda kotala bango. Ngaba oza ko na avenue? Avenue Mopulu, avenue Mopulu, direction Kimwenza naza. Tozaka bana kutu moko bana makala, nga naza na kingusi wana, mare debs Trocadero babi rythme na mwana makala. Donc bana ya koto na biso neti danseuse nini oyo so mpenza azobina mpena otali danseuse obi te, danseuse oyo te aleki nga? Ah, nga mpe namona pa rythme jenga danseuse nini ayolekanga, mpo biso nyonso tobinaka na biso. Me nga nabimisi eloko na nga mpo namonaka na nga te. Fo danseuse obimisa eloko no batyoka nga rythme jenga, nabimisi eloko na nga, obebisa elongi yango. Bato mpe batiaka nga ka danseuse ya mokolo tokoloba ndeti badanseuse oyo nga asepela na bango, balinda. Linda binaso. Mais aza sere na nga déjà, aza kaka na makambo na nzoto. So omoni boyeba oyo Linda sere na mpe tovanda nde mabele moko ye apa na bacamarade nanga oyo bafali, banani banani, baose baza wana, baxil bazazaza wana, presque bacamarade nanga ebele. Ntango olobi bacamarade, ese mpena bozalaka mpe na boyokani? Bino badanseuse balobaka bino badanseuse bozalaka ndeti. Tozala boyokani wana makasi. Ofeti mpe ndeti ngai nakosesa anniversaire na wana, babengisa bacamarade bango mpe. So feti, bayebi mojinga aza, baotinda yango invitation na ya feti nga azala na problème na motu te, ezaki. Kaka badanseuse, otangi badanseuse ya Fali, mpo président na bino Robino na Fali bazalaka boye. Yango bino mpe bolingi bokangamaka na bango. Pourquoi pas badanseuse ya Wera, badanseuse ya Kofi, ya Fabrigaz? Ouais, badanseuse ya Wera même moral ici wana, papa wana koko na biso wana, babenga Wera koko po ya mito aboti papa na nga. Bango basara baza wana, baze baza wana, bamasi na nga baza wana. Ngai nazalaka kando te na badanseuse, mosala kaka nde motu. Bango baloba Rite azalaka impoli. Non, naka impoli te. Ke yo ozalaka vrai impoli. Nazalaka impoli te, ngai naza impoli te. Ngai afinga baninga na badanseuse te. Mosala nde totya, mosala yango etombola biso koleka émission ofinga moninga mpe tocritiquer moninga. Non, mosala, bafanatike nde baomona biso mosala. Motu tunga ayebi badanseuse basalaka mosala bien, nayebi nanga bango mpe bayebi rythme mujinga mpe asalaka mosala na bango bien, mpo nga na créer eloko na ngai, sere na nga na créer eloko na nga. Motu nyonso to ayebi bacréer eloko na nga nanga mpe na concours moko bauti osala ya badanseuse, rythme mujinga aza wana. Na bapesa bino numero na nga, bobenga nga mpo napesa bino numero ya TKM wana mpo bovote ngai. Mais namoni de comme na bafin ya suka déjà, mais na bapesa bino ka numero na oyo aza posa mpe. Concours ani? Baconcours moko ya badanseuse, baoluka bameilleure danseuse. Oh, mais Hervé asali. Te, non, wana eza ya TKM, badanseuse nyonso nde ba rythme jinga mpe aza wana. Yango fo sikoyo napesa numero na nga mpo bazwa nga. Est ce que oza si yo mpe bakonommer yo? Banommer nga te, mpo nana bafoi nanga banzobenganga Riti la mosesu bato na yo naa na bafanatike na mutu na mutu aza bafanatike na ye. Nga mpe natie motema naa na bafanatike na nga mpo nabimisa eloko na nga, bafanatike balinga nga mingi. Olobi lelo mo banda yo ye utika na ndako na bino, mbala moko mi chef tene, mpo na nini kaka bando ozwa place wana? Bakopesa moto mosusu place wana te? Te, toboyi te, bakopesa mpe motu. Ezaki boulot na ngai, nabundanaka kaka na boulot na ngai, yango nazalaka chef te. So mpe boulot na ngai esali kokita boye, ezotepatepa mai, motu mosusu aye mpe na nsima na nga akolekanga, bakotia chef te na ngai. Eza ke boulot na ngai ebundaka kaka, yango nazalaka kaka na poste wana. Soki boulot na ngai ekomi kosala mai mai, ezotepa, bakotia mpe motu mosusu. Boulot na ngai so po eza biriti, zwa lokolo oyo, nazwa lokolo, zwa pan oyo, nazwi pan oyo, nalempi yango lisusu, epesi makambo. Voilà, bino mo boyoki Riti Mujinga, balobi mamu wetu ndenge alobi ye mosala na ye, mosala na ye nde moto epesa makambo. Lelo kecho olobi mpe nga mpe na Congo Millennium bosereki nga jeep te, RAV4 te, RAV4 eloba bato bangolais. Donc nayebi ke un jour ekoya nango, mpo biso bana Riki, biso bana Congo Millennium, tozalaka so simple. Donc biso boso biso bana raisonnaka, biso omonaka ba nata telefone, okoyema batelefone, zwa telefone, zwa jeep. Donc bena te, donc boss na mama Jolie. Donc biso ya nango ya koloba te, toza wana. Lelo soki libala eye, mobali moko alobi te nde eza na Riti, tika mpenaki danseuse, ngai na bala yo. Est ce que na miniti ndenge ozokumisa ketch, ndenge ozokumisaka yo ya chef ten, okende? Oui, naza mwasi esengeli abala, akota na libala, abota bana, asala foyer na ye na bana na ye. Oui, na obala, na obala, na otika musique. Abiriti na mposa na bala, na otika musique ya musique. Emema ti na suka te, faut natika musique na obala. Naza d'accord nango, aza mposa bala ye, obala Ruth Mujinga, naza d'accord nango. Voilà, Ruth Mujinga aza na ye wana. Yo mo babi miso babi mutu moko asouffle ngai te. Maître Dikens Lutadila alobi, maître Dikens naloba alobi oyo ozalaka boraka kobino. Ah te, nga biso awa na chiffre 9 tozalaka bord te. Bato ebele balobaka bongo, mais eza bongo te. Yaka yo moko, pusana pembeni ya Ruth Mujinga, yo moko omona. Pusana pembeni na chiffre 9, yo moko omona eza. Maître Dikens, donc eza nango bongo te. Wana eza kaka maloba nde biso tonokanisa mpe bamisusu bazalaka basi banani, mais eza nango bongo te. Donc so opuse na yo bobobola koko, donc makambo eza nango bien. Bela de London, oyoki ti Ruth Mujinga ye balobi bataya boye. Ruth, bandaka kobina mpo komona oyo oza mpena petite. Kobandaki kobina na age nini, mpo lelo okoma mpe na chiffre 9? Abanda kobina na 13 ans. Lelo oza age nini? Lelo nakomi deya mwana 1998. So obeti calcul, tokoyeba deya 20 ans ba 21 ans. Eza 21 ans, 21 ans, oza deya na 21 ans moni te? 1998, tokoyeba 20 ans bete 21 ans. 98, ah, donc biso mpe bana toso tobotela biso avant tokobota mpe ba Ruth, omona oyo takoza mpe mwana ngai. Age na nga te, age na nga yango wana. So otali na display nango, omona eza normal, eza. Ti omoni te oza na 21 ans lelo. So mpena Nzambe alobi asungi na ye, motu moko amonani na ye, azongisa classe, ese okozonga? Oui, oh, so amonani nyonso to eza makambo, eza makambo toyosala. Yo mode okomi na ketch boye, masolo mpenza. Eske yo kolinga ozonga classe, olata mpena noir blanc? Non, olata prise nanga toa mpe na badiplôme na baninga nanga. Moninga nanga aza diplômé, asala, aosala musique, azotanga ti ayozwa, ayocontinue, eyosila nde. So esengeli mobali azongisanga classe, abete ndeko azongisanga classe, na ozonga classe, nakozonga classe. Eza mosala nanga, na ozonga classe. Voilà, boyoka Ruth alobi so mpena ke motu moko abi azongisa na ye classe, akozonga na ye. Natuna question moko: osuka na classe? Nasuka na cinquième. Cinquième zimani? Naninga nazwa boye esprit deya, nakoli deya, na moi deya mwasi te, musique. Wana na 13 ans oyaki na cinquième zimani te? Na 13 ans, moni teke quelque part okomi kokosa biso. Te, nazalaki nabanda musique. Obandaki kobina na 13 ans, mais classe osuki na cinquième zimani. D'accord. Ruth, maloba nini okoloba na tokomi mpena koshite na biso na émission do nini ozobisa bana kini bazela na noir, noir blanc? Ouais, nayesaka bafanatike na biso, bolingaka chiffre 9, bolinga mpe Ruth Mujinga, meilleure danseuse na bino. Bolingaka bomona biloko ya bien, tobongiseli bino ya noir et blanc. Bomona na disque, bomona bagénérique ya bien, Ruth Mujinga mosala asali. Bokomona mpe chanson ya Ruth Mujinga, bozala déçus te quoi. Bino boyebi ko bino mundu babinisaka kaka déjà mboka taka na décembre, tobinisa ye te, bato mpe balali, mais bozela. Mo eloko moko tokabwana mpo bato bacomprendre ke toyaki mpe na Ruth Mujinga. Ruth Mujinga babebisa elo, nandimi yango te mpo na bina na contaki na ngai eza makasi yango kadu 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 oyo eza normal tititititi moshine ezokatinga oyo zwa zwa wana eza idéologie na kwa Ruth Mujinga. Tobina nazanga nango, zanga nango, zanga nango, zanga nango bobe. Voilà, balandi émission Mal à l'aise, bosanti mpena ke tozalaki na danseuse, meilleure danseuse Ruth Mujinga, kaka nde ye moko alobi. Donc toloba su nini? Ruth, mwa numéro ya téléphone, mwa nde mbote esa bien. Nyonso to aza mposa contacte nga: +243 89 99 14 403, +243 89 99 14 403. Apesi badédicace na pa président na mwana Robi Mundibu, apesa ye bambota ye kaka moto asala Mujinga mpo azala. Napesi famille Mujinga, napesi camarade na mo Filo Mbuyi, mwasi ya pembe, mwasi moko asokolaka trois fois na mai, trois fois na journée, mwasi ya pembe makasi. Napesi bagros bisous esika aza. Napesi Sylvie Sadu, mwana papa Sadu, napesi bambota to bacamarade nanga, bacollègue nanga mosala. Napesi bato tu bolingaka Ruth Mujinga, bafanatiki na ngai, baanimateur na ngai Shomi na ngu eya Levitiki. Napesi animateur na biso ya sika tozwi lelo, ngai na ye misu na misu. Napesi bango nyonso tu bambote. Napesi Pacho Masene, napesi Fabrice Ngabaliko, napesi Mathieu Mabuza, napesi Cristiano Diogo, napesi bango nyonso tu bambote. Bye. Voilà, bino mo bouti olanda ndenge Ruth Mujinga auti opesela na micro ya Nata Mal à l'aise. Ya koloba ezali te. Balobi ye nde mokonzi, ye nde makambo, ye nde meilleure danseuse. En tout cas, nga mpe na profite, napesa bambote na nga na baye nyonso balingaka nga: Bobobola Koko, Joli Kusala, motema ya Nsimini Kusala, Polise Apala, Bofi Bosange. Balobi wana bavie na nga baza mpenza awa. Naloba nini? Bela de London beni yibela nga mwa Robino esa mwa bien. Bela de London. Buya de London, Judith Maseu la métisse noire, namoni wana, namoni Abu Ramani na Paris, Maître Dickens Lutadila, Bobo Bola Koko, Mère d'Abs Trocadero, bino nyonso bolingaka Nata ye moko, mobosi Riki Dibenzi, motema ya mama Jolie Dibenzi. Toza kaka wana, numéro yango wana, benga.